Nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Elimo Santu. Amen. Tokomanyola mai Mokonzi akoyebisa biso na buku ya Mibeko ya Moze, o eteni ya motoba, molongo mwa mitano. Bolinga Mokonzi Nzambe wa bino na motema monso, na mayele manso mpe na nguya inso. E Mokonzi Nzambe, oyebisi biso te tolinga yo mpe tolinga baninga na motema monso, na mayele manso mpe na nguya inso. Mbala mingi tokolinga yo na motema, tokolinga mpe baninga na motema to mpe na mayele, kasi nguya to bokasi ya kolakisa bolingo na misala ezali te. Yango wana tosengi yo bolimbisi. Mbala inso iye otalisi biso polele mpenza bolingi bwa yo na Liloba lya Nzambe, kasi toboyi kokokisa yango. Esika te tolakisa bolingo, tolakisi bongo likunia, zuwa, kanda, bongo na bongo. Tosengi bolimbisi, Mokonzi. Osalisa biso mpo te mateya maye toyoki, maye matali makabo sambo ma Elimo Santu, mingi mpenza likabo ya bokasi, ebota mbuma ya kitoko na bomoi bwa biso. Otala na miso ma yo ma ngolu mpe ma bolingo baye banso bazali o kati ya lilaka, baye bakufeli ndeko kati ya libota to mpe baninga, baye bakolela zambi bakosala matanga mpo mpasi eluti. Otala bango, otala biso banso na miso ma ngolu mpe ma bolingo, opesa biso bokasi, bokasi na tango ya lilaka. Opesa bokasi na baye babwaki elikya zambi mpasi eleki, zambi bobola boleki, to mpe babeli bokono bobe, to mpe bokono bosusu, baye bakomitungisa zambi o kati ya libota mikakatano mileki, o kati ya mosala, o kati ya bomoi minyoko miluti, bakomitungisa, babwaki elikya. Otala bango banso na miso ma yo ma ngolu, Mokonzi, zambi yo ozali se bolingo, ozali ngolu, ozali mpe nguya. Manso tokosenge yo na boyambi, soki ezali engebene na bolingi bwa yo, opesaka biso yango. Osalisa biso mpo te tokoka koyemba nkembo ya yo. Opesa biso bokasi, mpe bokasi okopesa biso esalisa biso mpo te tolonga elongo na yo, mpo te tosakola nkembo ya yo elongo na nzembo ya Davidi, eteni ya 28, molongo mwa sambo kino molongo mwa mwambe. Mokonzi azali bokasi mpe nguba ya ngai, natie motema na ye mpe asalisi ngai. Nayoki sai mpe nakoyembela ye nzembo ya botondi. Mokonzi azali bokasi bwa ekolo ya ye, azali ebombamelo ekobikisa Mesia wa ye. Mokonzi, tobonzeli yo nzembo eyi ya Davidi mpo te awa okopesa biso bokasi tokoka kolonga mikakatano, pasi ndenge na ndenge, mpe toyembela yo elongo na mai makomami na nzembo ya Davidi touti kotanga. Yo ozali bokasi mpo ya biso, ozali elikya mpo ya biso, ozali nguya mpo ya biso, ozali manso mpo ya biso. Obenisa mpe obatela biso banso. O nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe ya Elimo Santu. Amen.